tous à la papa bo moko ikolo bo état moko état de droit eza ya maloba ozomona penda Gentini bilazo banga dossier azando alobi Félix Aokangaye parce que état de droit eza yo ozomona lobby état de droit ezali oyo biso ba congolais to bunda état de droit ezali oyo biso na hero na biso kondo Etienne Tshisekedi tozalaki ko bunda état de droit ezali oyo yonanga tolingi mais na ba situation oyo tozalango ezali na noté ba tozala processus il faut pas que batou baganga balinga ba slogan baluka ba spectacle toza na processus parce que yo moni mboka eza na makambo eloko ezola kisaka état de droit yo zo monango IGF azo bunda kuno moni matata azo lenga ola oyebi que IGF existe depuis longtemps eza eloko oyo babimisi yango lobité to babimisi yango le ya lolenge komi oui kasi yango na yebisi yote IGF ezali eloko oyo ya mboka esalaka musala pona ya mboka soki musala ya mboka esalami malamu ou le problème matata azali moko ya ba premier ministre oyo na yebisaka yo ke azali mutu akoyi ko sala mabe mais oyo ngai na considère comme parmi les meilleurs na mboka na biso donc akoyi ko sala les derniers té aza les derniers té aza pemba msou les premiers té mais aza parmi les meilleurs mais soki ezalaki ki asala kimbeba na cadre ya musala na ye ke IGF amoni ke culpabilité na ye kozala établi pour kozala établi pas IGF té kozala établi soki ba sambisi a sambi ti amemi yango na prostitute de l'Obaraka Silis a épuisé ba voie de recours na yepe ba condamné wana to lobi ke azalaki coupable mais eloko nini ezali ya mabe que ba sali mosala pour intérêt ya mboka tondima yango mais soki ezali o ezali ki ya kopona pona bilongi là c'est comme mabe yango wana po bilongi ezali ya kopona bilongi ezali ya kopona oyo tozo vivre boyo ngolo ba makambo ezali état de droit. Maître Moussa parlons de ya IGF wana bazo reprocher numéro 1 nango ke azoloba mingi zo comme on dirait acharnement chantage na ba bloko azosala lokola batu baza déjà koloba mingi eloko oyo biso ba congolais tolingaka mboka oyo soki balobi ke to sambisa moto na moto soki ezalaki na ndenge ke nzamba akoya azongi azwi moto te atiki ba congolais nyoso po baza bato ya masumu mais ayo eza masumu te mboka oyo ya biso situation oyo to gérer yango to baboyi na biso ba yeto to vandaka to sala keloko te na ba so sala eloko ezali mawato mboka eza ko tambola malamu te pe mboka eza na bambeba ebele. Donc moi je pense que soki to lingi to kende la développement ya solo et kozala na nzela ya justice équitable développement ya solo et kozala te ke ba msusu basambaka ba msusu basambaka te ba msusu bamona ke mboka ezali ya bango ba msusu bamona ke te biso tozana pasi na mboka oyo tozali wana to ko avancer te mais mukolo oyo kokoma yango wana mona ka bitumba na biso ezala ka bongo mukolo oyo kokoma ke yo te kaka matembele yeba ke soko ke ko samba boy ezala na la police ko samba ezaka ka te oyo ya ba tribunal ya ba million po oyo wana kuna ba benga ngo détournement pana biso na cité to benga ngo moyibi. Donc eza babiloko oyo ezali kaka ya malamu te mais okomona mutu ake ko samba atana la police ba ko sambisa ete ya kaka na 50,000 ba yeba déjà amende 50,000 amende 100,000 omoni ke oyo wana peuple akolinga te tango okoma kuna na likolo ba bengi détournement okomona mbala msusu mutu wana akeya salim sukolomi bale abimi donc omoni ke mboka ezana na bulu yeke mais il faut tozana elika ke mboka ko kende liboso mais tozana processus et ko sala tel okola que tolingi tolia omelette mais to boy to buka maki oboyi ko panza maki yo kalinga yango sangisa so na mwali dungulu so na nino yo linga ko lia omelette ko lia ndengeni donc tozana ba préalable ebele mais détermination na biso idée na biso ba congolais ali ke bitumba oyo ya oyoki ya kombo wana état de droit na biso ke motonyo so o na mboka na biso ko s'écarter na vision wana état de droit c'est-à-dire que tokotika le côté pa ya bana na biso. Voilà, espoir ezali état de droit ezala solo effective na to profiter pe pour nous souhaiter bonne chance na Vital Kamerhe aza quand même mwana mboka ezo sala pasi peu importe asala kito asala kite mais to souhaiter quand même bonne chance. Africa FM 080 888 09 45 080 888 09 45 bobenga biso na nzela ya Singape mituna na bino na 081 32 44 245. Maître Clément Moussa, rentrée scolaire to benga ngobongo eza annoncé pour le 22 février. Est-ce que mbela ya mwana mboka Martin Fayulu yokani? Mais wana za aigle oyo kana tendengeni
wana za aigle ekoyoka te ndenge nini. Donc il a fallu que abeta liboko na mesa pour que va décider finalement bana na biso bazonga na classe. Bon, omoni mboka oyo toza nango toyebi te bato baza na passerelle ya pouvoir bazomona to bazomona te. Mama na yebi sio ke na mikolo oyo koya bana ya biso babola nde bakosouffrir. Bakosouffrir. Yo moni ke balobi bakosala bakour na nzela ya babenga ngoni na nzela ya en ligne. Ouais, français on les vocabulaire en ligne hein. Ba mama wa biso bavandi kuna na Kimbantseke ba bavandi na Selemba kuna ba bavandi na Bumbu kuna ba Aline so yoki Aline mama so tuno papa Aline ngoni no. Donc bana ndenge bavanda balanda yango te. C'est pas possible. Okosomba mega. Il kamba mega lisusu otuna mama mega azo ebate mega zanini. Ya zona kikala kasa. Il faut ça la susu na Android. Mais ça eza biloko moko adapté ata mukete na mboka na biso. Eza adapté te. Mais ce n'était pas pour rien, il fallait qu'on résoudre COVID-19 ezalaki, il fallait batika bana bongo Covid dango et comme il ko les ana makanisi ya bato. Makambu ya Covid wana so ezali ke ba député ba kino sangana po ba beta masolo Covid ezalaka te. Soki ba réunion ya minene ba kino beta Covid ezalaki te. Mais alors que normalement na ba école eza place oyo bana ba ko sala d'ailleurs mieux protégé que pas na bandako. Parce que il y a une compétition motema passe les allez prendre le bien en Android okosomba Android pour moi na zwaku okosomba mega il faut encore aux na courant au charger. Bon yo yebi kezo na bamboka oyo awa na Congo ba yebi munda ya courant yo yebi yango eza combien a forcerie ba école oyo eza kutu ozoka kaka kombo ya école parce que faut tanga école soko yeyo ko kanisa soko ezali obiso bitobenga kikoso mais école bana batanga. Hein? Bino benga na français douche. Biso benga ngikoso. Bon ba école ebele oza na mboko République démocratique du Congo, oza okanzene toza na 1902. Mais oza déjà na siècle moko donc okoma déjà musika. Donc aujourd'hui, bana bazana il faut bazonga classe. Le cola mesure ezwami. Bana faut bazonga classe. Encore que maintenant, il faut récupérer les enfants. Ba tenir compte na ba cours ba pesa ki en ligne wana te. Il faut pas considérer que classe ya bana katanaki et que ba parents ebele bazalaki na moyen te ya kosomba mega, ba parents ebele bazalaki na moyen kosomba Android te, ba parents ebele bazalaki na courant te et que les enfants n'ont pas suivi ces cours là. Ceux qui bateau bazana ba moyen bazwaki ba cours wana parce qu'ils avaient les moyens. Mais ça na bana oyo moyens zate. Ya kolia zo luka, on doit mettre les solo ya Android, c'est un problème. Donc aujourd'hui, on doit considérer que il faut pas activer, il faut pas accentuer, il faut renforcer formation. C'est possible. C'est possible. Il y a des professionnels, il y a éducation. C'est possible que va récupérer sans tenir compte de temps haut. Sinon, batangi 2 mois, 3 mois, 4 mois, bah classe. Non, je pense que aujourd'hui, il y a bombe, il y a retardement pour Namboka. Oui, que c'est bien classe zoni mais ba revendication peso zela ba enseignant. Yo zo kende na revendication ya ba enseignant. Mais oyebi que za na ba enseignant ya école privée. OEP ba représentaka une frange significative na mboka na biso. Mais oyebi que ba enseignant na batikali mbula combien l'état pesi bango ata un franc te kalo ba ke bato yo bo contribuer à l'éducation ya bana bozo ata oyo na passion bino boza komona. L'état qui pa bango te parce que baza ba privé. Mais non seulement pas privé, mais baza bateau peu baza public parce que il contribue largement à l'éducation et à biso en termes ya kotangi sabango bien que baza là bas privé. Donc moi je pense que ezali et ozala kaka problème était que oh ba revendication ozala minerval maman. Ba frère, ezali sous problème. Ba frère so ya donc ozala mystique. 080 888 09 45 080 888 09 45 wana numéro bokoki kobenga biso pona koposer mituna na bino na invité na biso maître Clément Mouzaka Yembe aza na kati ya studio et puis 081 32 44 245 wana ezali pona ba SMS pona ba oyo ba ozwa moyen ya kobenga te mais na kati ya discours tokolo bango bongo message ya mwana mboka Martin Fayulu azala kipe par rapport à enseignement ba préoccupation ebele lesquelles que
apozaki baproblème wana. Allô? Bonjour papa. Oui papa, Dieu merci. Motuna na yo eza nini? Oui, Aigle, oui. Allô? Ah, ndeko akatani abengi biso na masina, ndeko Dieu merci abengi biso na masina, to retenir kaka que à sa base à regretter kande bakata maître Clément Mouzape azo félicité récente communication ya ndeko Martin Fayulu. Alors tozala ki wana kaka na ndeko Martin Fayulu par rapport ya ba enseignant alobi aza ko exiger que ba enseignant bazala payé convenablement. Est-ce que c'est possible? Maman. Mais ngala ebité eloko nini batu bamonaka possible na nini batu bamonaka possible te. Ngala ebisi OK eloko batu bamonaka possible te ezali lobby. Parce que lobby to ebité. Mais ceux qui tozo sala makambo en termes de projection, mais tozo na problème te maman. Tozo na problème te. Ceux qui tozo sala makambo en termes ya projection ya ko tambusa mboka malamu. Mais tolandi audio ya mwana mboka ya mwana mboka ya Assemblée nationale ya koti todo benga bureau d'âge. Pour peine citer comme bureau d'âge. Bureau d'âge ndé makambo. Ozo kandenge bako beta masolo ya ba millions. Batu bako kabula ba 5000. Enseignant banda bota mata $1000 bo sa simba. Nakuna kena $1000 ata 500. Bamsu ba yebsa ata 300 bo na simba te. Enseignants ont bon qui a foutu bon ndako bon aussi na cadre ya gratuité ils ont ba moni salaire na bango pose à la réduire non ça pose aussi problème. Ça c'est un problème qui concerne tous les pays. Ce n'est pas seulement un problème ya enseignant les a problème aux concernés mboka tant boche budget ya 11 millions batu bagangi on a mobilisé que 3,7 millions milliards yebsangai qu'est-ce qu'on fera donc en attendant 12 millions pour un extraordinaire. Extraordinaire. Session. 12 millions de dollars. Mais tant que balobaki, Jean-Paul Kabounda lobaki 7 millions. Batu bagangi. Oh, 7 millions. Binomi yibiboye. Sikoyo. Et komina. 12 millions. Vous koyoka batu bakoka bolate lobby boya bo voter parce que vous avez déjà mbongo na bino ezali mbongo boyezali ba enseignant makambo na ba yoka kakaka non répartition ya mbongo na ndenge ya ba salaire faut ezala équitable yango moni ezana ba député mususu oyo ba vota bango na ndenge ya solo po oyo wazakuna bango mongo ba bengaki bango majorité artificielle mécanique ya lokuta ya moyibi na lingala lelo bakomi ba santu mais yo lingi ba futa ba enseignant ndenge nini mbongo ya mboka ezali pona ba institution ezali pona ko futa ba député bo futi ba sénateur bo futi ba conseiller mbongo esili bo futi ba ministre mbongo esili tala na budget ya fonctionnement na ko futa batu wana ezaka combien regardez maman yo za journaliste professionnel otala siko tala mbongo etikalaka pona ba fonctionnaire pour yeba eza combien. Je vous dis que le pays a des problèmes mais pour Makambola ne se bonga, il faut tous en avoir une institution forte. Papa Landou, tout un message. Il y a Papa Landou, na quartier 2. Maman journaliste, biso ba enseignant, toza kaka na pasi. Pasi kaka, tozo lela kaka. To ebite makambu oyo ekosuka wapi. Waneza Papa Landou, na quartier 2, asa enseignant de Toutangi. Awazolela pasi. Voya Papa Landou wana ezali voya ba enseignant nyoso, ezali voya bato nyoso ba travailler na mboko. Eza voya ba chayer. Oyo mboko ezali yo yebi lelo tangu Papa Landou azolela enseignant azolela. Batangisa biso bakoma komona neti batangisa biso pamba. Bango bato batangisa ba ministre, bango mtu batangisa ba député, bango mtu batangisa ba sénateur.
mais situation na bango za kaka ya kolela so ba bakiseli bango ata 10 000 francs mukili mobimba ka yebi 10 000 francs mais po bokende na union soki ba yebisi bino ke boya boye bokomi ocha makelo te waneza eza prime waneza boye non batu baso mona pasi batu baso komona pasi wana yozo kaka salaire soko zu yango mona okomolo banzela nzela obandi banda quartier tiki ngasa na suko zolo bagaka pozo sala calcul nzela mbongo zo kokate zo sila. Voilà, de plus en plus pessimiste makasi boende. Mais nayebisi yo mama banda to utaki élection ya soni pe ya salité o salamaki na mboka oyo oyebi que eloko mo ya malonge salamate bato oyo bazingi ke babeta maboko basala bajalelo etali bango ba congolais bayebi lelo ke eloko ya malonga esalamate pe pona koloba na ndenge ya solo changement na mboka ekota te soki bango moko ba oyo bazana mwanda bo passerelle ya pouvoir wana balobi ke to sali eloko te des ans bongo bato bakokotela bango bazokotela bango na tinani yo zali kolanda makambo ba papa ba mama bazoloba awa na nzela ya singa na yo oyo bapesi mawana bango moto musale zate soki bafuti moi lifuti akobanda bandama ya njili tiki ngasa na suka zolo banzela mbongo calcule cette sili na nzela soko komi na ndako tension mati situation ya mboka eza mabe pe chaque jour tozola mukamboka ezobeba kaka. Voilà là où on posait question il y a Lubumbashi. Le problème du Congo c'est pas seulement Lubumbashi. Problème ya Congo c'est un problème global. Oyo lelo il faut trouver solution oyo kozala globale. Voilà pourquoi ti na moment o nazo bisayo soki toko vanda na mesa te poto sola makambo ya biso ya Congo oyo mwana mboka Martin Fayulu atie likola ya mesa alobi ba élection to sala ki ezalaki malamu te ba élection to sala ki ba député bo signaka mikanda na bango po bazala kuna ba pesaka mosolo po bakoma kuna lelo tozana problème ya ba institution et ça problème ya légitimité ozali très sérieux tozo sala musala na biso to lingite mboka o ya biso ekufa papa yo mona ki ndenge bazali ko futa ba impôt échangea te papa na ngai ba impôt oyo ezalaka kala wana ndenge oyebi belge ti lelo ba impôt ezali parce que impôt ewitaka na nzela ya mibeko donc impôt oyo ezalaka ke mutu azo sala bazo kata impôt oyo tobenga impôt professionnel sur les revenus ezalaka impôt oyo yo bandai ko benga mpaku ya mabele oyo tobengi impôt foncier yeba ke ezalaka. Donc impôt oyo ezali ke yo papa ozana bandaku na yo ozana ba locataire et que il faut chaque mois locataire na yo afuta 20% na l'état yo futa 2% yeba ke ezalaka ba benga ngo impôt sur le revenu locatif ou okoyi ko sala retenue locative. Donc ba impôt nyonso ezali ezala o ezaya mabele o ezala muto asali bon yo sala kate muto asala kate yebisa yeba ko kata impôt sur le revenu professionnel ba kata yango ndeni moi ba kata ezate po ya sala kate muto yazana lopango te akofuta impôt foncier akofuta yango ndeni akofuta yango moi futa yango zate locataire kutu soki yo ye wana ozomona l'état place tozana makambo wana l'état pe biso toko pesa bango stratégie te yo ozomona ke yo zolo ba impôt muto aya sali musala 3 mois ya pamba comme ministre atongi ba immeuble o to banda benga kali ya building atongi ba building misato azumbongo wapi afuta rapé impôt azumbongo wapi donc ozomona ke mboka ezali déséquilibré na yo na biso na ba ndeko nyonso ya Congo to lukaka nde Congo ezala malamu mais na koloba ndenge moko na koloba na bandeko ba benginga na Kimbanseke na Monga Fula batu ya mbongo bakobongisa mboko te biso ba yeto komona ke makambo ezotambola malamu te tozana droit ya ko revendiquer conformément ya mibeko ya mboka na biso pe ya constitution na biso yango tangu na yoki batu bakoloba ke biso toza bazoba na bango na kosunga yo ndeko oza zoba te komona te ke lelo lokola mama kendaka teki mapa aye aluki moyen bana bafuta Minerval ke lobi bana wana bakoyi kokoma ba ministre te na mboka oyo lobi bana wana bakoyi kokoma te ba préfet des études lobi bana wana bakoyi kokoma nyoso donc batu oyo bazokamba lelo mboka ezomona na ke mboka bazokamba yango malamu te donc biso ba etozu courage ya koloba to koloba pe to ko sensibiliser parce que souci na biso ezali ke mboka oyo ya biso etambola malamu to mona ke na social boye bozu pouvoir bosali 2 ans tala social ba congolais changer boye mais le voilà, monique social est changé té. Alors après sortie médiatique il y a Martin Fayulu
ba réaction et ça là qui de partout ba politique ba réagir ça qui tout comme population ne baza pour réagir. Alors Franck Diongo mokambi moko ya parti politique moko na kata Kinshasa a qualifié président Martin Fayulu de malade, donc a trouvé que ba réaction ya Martin Fayulu eza na nzela te yo attend que moko ya ba résistant ya décidé réaction dans les années yoka eloko ngana ko yebisa Franck Diongo soki yo landaki ye pe mutuna oyo tuni wana eza ye mutalobaki yango yoka eloko na ko yebisa ye oyebi ndeko Franck Diongo yo za lumumbiste oyebi mwana mboka Patrice Emery Lumumba moto wana mona na zoba motaliboma pa ya ba Belge kaka ndenge ya zaiko bunda pona indépendance ya ba Congo ya ba Congolais mais biso ba Congolais to mona ka valeur na ye pe to continue ko mona valeur na ye biso to kondima ba finga biso ba zoba maboma to kondima biso ba itozo tambola na Martin Fayulu mwana mboka Martin Fayulu akondima ba finga ye zoba ba finga ye liboma pona Congo to kondima yango poto lobaki ke to ko tambola na peuple longo to ko défendre peuple. Donc tangu biso tozo tambola na peuple to ni ko défendre peuple ba finga biso mais suka film ndem to ko kata makambo suka ya film kozala parce que lelo moto ko ikoloba moto azali boma ngapende na lobo bato bamsusu ba mona ngana azali boma na kondima na ngai combat o tozo sala ezali combat pona to respecter mibeko ya mboka so mibeko ya mboka eza respecter te to loba eza respecter te pe to ko bunda pour que eza respecter combat o tozo nango ezali pour que lobi ba congolais to sala malamu. Est-ce que yo omoni ke mama yo ndengo fandi wana ko sala susu 80 ans na mokilo bako bakisano na mbulo yo zo sali 80 ans eza bana na bakoko na biso bato bako sala yango donc pona ko bunda pona Congo yango na ko yebisa yo na ko sukisa wana donc ndeko Franck Diongo zala na ona kimia tondimi na biso to zala bata maboma tondimi na biso to zala oyo nyonso boko ikoloba mais pona Congo to ko bunda nde pona Congo pour que peuple na biso abima bo umbo to. Alors Steve Mbika ipe na côté na ya lobaki alobi abatambola sunzela moko te koboya kondima union sacrée ndeza na masolo mikolo yo amoni que président Martin Fayulu a commis na cécité moko boy fois que luka ophtalmologue oyebi mwana mboka Etienne Tshisekedi oyebi mbala combien bazong saki na mboka na ndeko Mobutu oyebi mbala combien azonga na mboka na kabe ya kamwanga kaka pona bitumbu azalaki nango bakoloba ba oyo bakoloba lelo kutu bato oyo ya limete bakoloba te kaka bato yo lobby bazalaki ko boma biso na nzela ba oyo tozali ko bundana bango lelo bakomi ba Tshisekedi ya kosakana te eloko te wana ezali oyo tobengaka jalelo bato bako bondela de ko bondela dans un passé récent kaka bango biso to finga ka te tolobaka makambo eza na nzela kaka bango bato bazali ko finga mboko bako bongsengo na ko finga bako koma ba ministre na nzela ya ko finga bako koma ba DG na nzela ya ko finga te Congolais azali komona koyokana komona mama eza makambi bale lokola bango bamoni ke oyo wana ya kofinga biso to koyi koleka na télévision to bandi kofinga te sorti ngope ya touro ezaki matata parce que ambassadeur rwandais na RDC monsieur Karé Gapé avanda kikimate le même jour un message ya président Martin a kokai ko supporter na français balobaka le président Martin a touché du doigt asimbi place yo kusanga bango motema pasi asimbi yango pe alobi yango polele mais soki yo ambassadeur oyo ozali oye na mboka batu interlocuteur na yo muto yo ko iko soloka na yo sala ba communiquer eza ministre affaires étrangères mais na mboka ya batu tango omona mutaza na ba arrogance ya koloba makambo yo boye na pete nyoso akoloba mais yo yoki bato yo bazali vraiment batu oyo babundela ka mboka oyo ata bato oyo bazali na oyo ezaki parti obiso to bunda na bango ensemble oyo ezaki fiene ya opposition yo yoki batu balobi na message oyo ndeko Martin Fayulu apesaki azali mwana mboka azali soldat du peuple pe alobi to yebisi ndeko wana ambassadeur avanda de kimia réalité to yebi yango tango to lobaki ke musako lela alobi banguna bakoteli biso na mboka bandimaki babundi bitumba kisanganya wa eza na rapport mapping mama toko kundula bana sina yebisa yoke il faut to émission bato bayoka ka rapport mapping bayebi yango te il faut to ya alors nazo chité wana 3 secondes ba Rwanda babunda na mboko yo na kisanganya bandima yango ke babunda oh boni mama tozo bunda kaka pona mboka tozo loba makambo eza pona mboka na biso poto kinde liboso
biso toza na besoin te mutai sa biso toza lizo bato toza bandoki to tomona kate miso za kokufa toza komona biso siko tozo mona nandeko Martin toza komona ke yaza aigle za likolo akomona nyoso soka lobi batu balengi Gabi Mudiolo kuna na nzela ya régie zo sala biso sinke monsieur komi na suka mais auditeur moko à lobby maître Clément Moussa nous avons besoin de votre numéro s'il vous plaît on faut bien biso après émission Poto Pesayo quand même IDPS de l'autre en 9 ans un mot par rapport à ce grand parti hein? Ah bon moni IDPS a azana 39 ans na mwana mboka Etienne Tshisekedi na bande konyoso babundaki na ye ba Kyungu ba Kibasa Maliba ba Marcel Yaou mais biso pe toza na mbula tokoloba yango toza na mbula oyo tozo continuer ko bunda pona mboka ezali ebele mama banda 1992 naza encore étudiant na bandi ko bunda pona mboko na ebitenga so na combien na mbula combien mais biso batu ba kosala histoire pona biso tozo kendela ngo kaka batu ba kosala histoire pona biso donc je pense que l'UDPS c'est un grand parti au mona ngaso na ye na lobiawa na sepelaka na makambo yo bandi ko ya IDPS baloba mais siko ekomi na kosala akokoka kosala musala yango malamu te hein parce que c'est un grand parti les loso qui musale salamaki malamu et nga kozala pe malamu mais musale salami malamu te mais lokola bazu raison que bazali kotiela biso be bakale muto azali kotiela bango bakale bango mo batu bakenda ko zoye asilaki tata wana Kabila asilaki na ye bango batu bakenda ko zoye basimbi na liboko baibandi ko na ye fatia liboko boy mais y'a pas telemi alors bien tabo tie liboko boy na telemi nazana nga na re. Voilà, ça est fini. Masolombo Kamukoalelo Sili, maître joyeux anniversaire. 30 secondes de maman. Joyeux anniversaire na IDPS, hein, na président na ye. Anniversaire na bango lelo. Anniversaire na bango 39 ans. Non, bon anniversaire Ndeko Jean-Marc, bon anniversaire Ndeko Kabuya. Ba combattant nyonso bon anniversaire. Bobundaka pona mbato. Te, hein? Bobunda pona mboka. Bon anniversaire, on est à partir de Bundana Bango Longo. Alors, biso siko toza na résistance. Alors, toza awa masolo mboka tout le lundi et jeudi à 13h. Masolo ya mboka tout le lundi et mardi à 13h na Africa FM. Tokutani mbala ya sima. Ilongo na maman Nadine Chuchi Gombo. Merci na assistance ya Nadine Mayombe. Pena Gabi Mudiolo. Merci.